Mbote na balandi nyonso ya Fantastic Info. Toto Nisamine Sengo na Bino découverte ya lelo na oyeta le projet Bomoko Kodia. Voilà. Ezali projet o ezali ya ko lonisa biloni o eko bundisa nzala na mboka ya Congo, notamment na ville projet na ville province ya Kinshasa ici ka projet zo salama. Ezali projet o ezolonisa 5 cultures koko de ezali projet oyo ezali na 100 mama na kati oyo baza ko sala pona kokokisa yango. Ba mama veuve bazali ba fille mère pe bazali na kati na ba mama oyo ba telemi po bazali ba passionné pe ya bilanga. Ezali na kati ya projet Bomoko Kodia. Voilà ne bomona kina image na mokolo ya lobi dimanche nege le kaki tozala ki na réunion pe to décider ki que on va partager par groupe de 10 du moment où on quitte sur le terrain pour na kosala musala ya kolona lo sopone kende mbango musala ya kolona lo sopone si la rapidement ne bozali komona na image ezana ba mamu ba kiti pour na kosala musala ya lo so vraiment te recommander et belété te retique la bino itan botala na image nenge makambozo leka soki mbala no ya ya liboso ya kotala biso to kosenga na yo o s'abonner so ozana moto besoin ya motuna au retour na biso o emoni travailler na biso en partenariat tozali disponible pour la bino tolala.
Papa, on salanga nazo sala musala loso. Nazo pikula loso, pona lona, o na musala nangande bilanga. Na banaki bilanga na 15 ans, na suka ki na 4e école première, me na koti ka bilanga. Lelo nazo tangisa bana kana musala bilanga. Naza mama veve na zana bana ofele na ndako na atangisa bango mwa kolia na ngai kana mwa musala bilanga soki na sali bilanga te moya ko vivre ezati me loko nga nazo senga po balobi te moti moti nde mutu mutu ezani ni eza musala bilanga ko neglize musala bilanga te sikoyo nde tozo vivre po tozo lesa kongo mobima matembele ngai ngai dongo dongo loso pe na misala na biso to sala bisika kote kamala mwezati bakokosa biso to defi mwa mbongo abatetela balose ebele po tozungisa bango ba mbongo na bango to okokate yango tozonyokama na musala bilanga mutu nyonso ifoye ba bilanga eza na valeur po kovanda na ndako eza selection te mesala bilanga ndi okobika na bilanga okozanga 100 francs kosoma lipa te me na 100 oyo tosala tozonyokama. Merci. Bon maman, azaline zame a mokili. Ce qui moi nazo kanisa ba maman aza mwana botosi. Et le konga na sengi pana bino ba bande ko na biso, oyo botini biso ba bot bo bo sa na biso te. Biso pe to bobosa na bino te. Nyonso do sala po intera bana kongo. Tozana eloko mingi ya kolobate, to senga kaka, tozala bomoko kaka bomoko, po to sunga bana kongo. Po tala mosala biloko na biso to sala maboko na biso moko. Comme la maman Valentine. Pour ça, nous avons piqué la pépinière. Nous avons piqué la biso, to avons la kango, nous avons piqué la aboué. Au moins, il faut que piqué la racine, nous avons mis ça. To avons piqué la aboué, nous avons maman Kuna, à Zolona. Nous avons aidé maman à piqué la. Et puis, maman Zolona, nous directement, nous avons biso la biso déjà. Ezo lo na mana association na biso ya bomoko kudia. En tout cas nzamba pambola bango makasi. Ba mama na biso bazo souffrir makasi na musala oyo. Ba moye zate.
Oki mama utio loba wa bazo defa mbongo ya ko defa. Po ba luka ba lesa bana Kongo me. Ba ko defa batu batu ba defa ba mbongo ba sala musala makasi me baza ko se retrouver vraiment te. En tout cas nzamba pambola papa Alexien. A pambole ya bakisela ya ebele na ide wa dimisi ya kosunga ba mama na biso. Biso to kol na ba matembele na ba pondu na ba loso. Eza ba loso ba bilo moko naturel. En tout cas bo konsome yango, bo tia pe ba mama na biso maboko e kozala bien makasi. Merci beaucoup na mama wa sungi biso na babuti. J'espère bo moni yango awa tolati babuti. En tout cas mama nzamba pambola bino. Maman Hélène, maman Charlène, maman Moussou, on a bossé ni combo nae. Nzamba pambongo toza na posa ba outillage ta tozo sa musala na maboko. Toza na posa ba Congo, toza na posa ya ba pau poto sa musala. Zamba o efo ba kata yango toza bezo ba machete. Moyen de transport tozo uta musika tozo ya boeka makolo. En tout cas, bosunga biso nzamba ozanga te na opambola bino. Moi, je suis François. Bon, pour la prochaine, on a mon essai bien. Il n'y a pas à l'Ixin. À Bandaki, on a tout le temps évolué. Toujours évolué car ça va. Ils ont qu'un des biens. Détoyé, malgré. Batu oh bah osa amusa bazali bah futaye bah on va mbongo mais puis surtout côté toi aider batuan que toi tu es la car bah on m'ouvre ça tout moni est passé le quoi arrêta pongonga ya kolona loso et l'ingesi y a on va puis sur mon côté côté la semaine puis sur mon autre jour ça là pour tout s'il s'avance pour ça il m'a aimé comme kau kau place na pote pote kau qui qu'on a loso vous à la passe y a on va puis sur mon autre bandit le lundi si toi comme à samedi pour salo nyonso et si là abiso mo ba mama ko koti bon pour balandio ba nda biso demande za nini ba forcer biso kaka na ba instrument o ya ko sala musala ba kongo ezate
ba machette ezate ba pau ezate il faut ça ba forceps na musala na biloko na nyonso pe ba botte za muki po biso to zebele na groupe na song to zebele. Papa, ce que moi je veux dire, merci de vous passer la parole. Tout le monde est dans la catégorie de Kudia. Et ça, c'est que tu es là, tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Bon, ce qui est là, tu es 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 là, Moussa na biso ya bomoko kudia biso moko to sala to do sango kende ke ba mama wana pe ba sala ka ezate ke ya maluba ya pamba ya mo mon biso lelo biso moko to koti na kata Moussa na biso bomoko kudia to sala Moussa na biso tsanga na biso to tele misango. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Tu es un peu plus de temps.
Allô, mon ami. Bonjour papa. Comment est-ce que vous êtes là? Dans le monde, il y a Il y a des gens qui sont en train de se faire.